Makambo na bona ngai, na bona ngai, makambo na bona ngai. Mokinzi bobo, mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakobeta na ngai. Yoka siko asaka na kombo na ngai. Babi, désormais site eza kaka moko, Kongo na Amerika na TV. Chaîne eza moko, Congo Amerika. Bos'abonner, bokozala jamais déçus. Biso mikolo oyo bilenge ya singa, Congo Amerika ezongi. Kongo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Kongo awa, Amerika ekoyaki eye. Botie libaya, bakokata, bakolambela, bakotia kwako. Toye mpenza, bos'abonner massivement, bosema basavon, bos'abonner, bos'abonner Kongo Amerika TV. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya. Congo Amerika, meilleure chaîne, baartiste bazali. Mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakosokisa na ngai yo. Merci papa, namoni yo, mais oyo nakoki koloba en tant que responsable, en tant que papa ya mwasi oyo yo. Wesile bini eza mponaka esala toilette na nsima, dozolakisa bango. Balakisa bango, balakisa nde yo. Soki okei na nsima, obaluki na droite. Na gauche, na Oza na papier. Ti na ngai kaka nayeba place bawese na bango eza, naoke te, natuni kaka. Ndenge na bandaki koloba, na age oyo ya yo, Dozo, c'est moi qui parle. Nakobwaka soki nasepelaki na mobali. Osepeli na ngai te? Nasepeli na yo te, papa. Mpona? Ebele age yo oza nango, ngai nakende kopermettre yo obalana na mwana oyo ya ngai, nanu age eza nanu ebele nanu boye. Papa, naza mokolo te, pasi nde moto enunisi ngai, naza mokolo te. Ata pasi. Komona ye boye, papa, libanda na eza Marie Paul, mais kati na eza innocent. Je ne disconviens pas. Ngai libanda chocolat, mais na kati rouge. Parce que bana bokobota ne penepene zamba, c'est ça. Ta mwana ngai liboso okiti lisusu. Libulu. Après okite. Pene pene. Hein? Pene pene. Zamba. Ce n'est pas normal, papa. Soki ozalaki ata na mbongo, nakoki kondima kocéder mwana nga, mpona bika atata ya mokolo oyo akowumeni te, akokufa lokola na kati ya scène, biso tokotika na bozwi, yo komobola. Na scène na Yo Dozo. Et puis tala basemence yo oza nango, tala basemence. Yebi te kobota kizengi na famille ezaka contagieuse. Semasi wapi? Ya yo. Oyanga. Bamarques ya boye, ngai na permettre mwana nga kende kokota na libala ya famille ya boye po abimisa mpe eloko ya boye. Tata aza na raison na ye, tata. Po Kango nono. Basemasi ya boye okomema yango te, fallait otika mwana na ndako na niveau oyi na ngai na famille boye. Nde tomona mpe tosepela. Yo. Te. Moko, eza mabe. Omona kaka ndeti ndeko na biso abimisa mpe eloko moko Eloko ya ya boye. Mais papa. Voilà. Ye kutu azotaondima. Na osala effort. Reconnaître. Soki Kadozo azwi zemi avant bota, toke pa minganga, soki mwana aza boye, bapashe ava bima. Donc apati na Pardon, jeune. pardon. Bamwa bapashe mwana na libumu. Wana na libumu bapasola. Azonga normal. Cardozo, mobali no deja omonanaki welewele. Tata mwana mokolo. Oyebi lelo. Okumise Tala papa. mobali. Olobi excuse. papa. Eloko, excuse, omoni na kati ya foyer. Naza yaya na ye. Ya na ye, ya na ye. Yaya Omoni, Cardozo. eloko eselinga nani, mère, ma première chose na civile nani nde famille ya mwasi eyambi famille ya babokilo. Ya bakizenge. Merci mpo na ngai, omoni Dozo, tolingaka ye makasi, aza mobali ya papa ya biso. Mobali pa mwasi ya papa biso te, mobali. Mobali ya papa ya biso. Papa ya biso, papa aza na raison, akoki nano age te ke papa akozwa mwana oyo. Voilà, kizengi kuta. Yo. Kizengi. Bamemi. Un fou. Asilisi nanu. Un botobobo. Asilisi nanu phrase na ye Na te. place ya mwasi na oyo apembe oyo, lokola apetisi baza esi na ndeko mobali lisusu ya pembe, bosali kaka anamisme, bozwi ndeko oyo ya mwasi oyo botie na ekili na biso. Fingo mabe. Ye lokola baboyi mpa Fingo bafami na ye, mabe. avai na ye ata mikolo ekoya, ata mpa na ngai mpe bokopesa na bino. Bobo. Wana nani? Bobo. Papa, telema. Ngai. Ah. Omoni buzoba oyo. Eloni oboyeli mpo aza. Aza mokolo, aza na ndima. Nga mpe nakolingo te. Comment oza cupide boye? So olobi na mokolo na ondima. Mais koloba na eloko te, wana okosi. Oza na eloko wana te. eloko Nani te. eloko Nini te? eloko aza nango? Nani eloko? Nini eloko elonga eza accompagné na Papa, oza mbongo. papa, oyebanga te. Aba eloko Na papa mbongo yo na eloko. Ata Nga ndenge omona na boye yo moko. Ezali. Ndeko, oyebi mpe bokilo ozoloba ata mo moko ya français nano prononce. Papa, français kutu eza wana problème te. Tata, Bato lobaka yango moko. bazala bayebi français te. Eh. Oh, eza nde te ke nini to nini to boyi papa. Eh, Na papa, mokuse toboyi. eh, Kobenga Toboyi, kobenga bakosa camarade. moko- Toba mbula moko. Bokilo, Kobenga bokilo Bokilo, camarade. j'assume, J'assume. tu sumerais. Eh, Nous simons. wana okonjuge. Moi, j'assume pas. Wana Et je ne peux jamais Papa, m'assumer. esi oboyi Mobali akotika baboti, akoluka bisika na ye, Mais je suis Wapi mosungi kosala na ye mabata. Wana mabata awa te. Nzembo mtayema. Quoi? Il est pour tout. J'ai refusé parce que tu es galard. T'as tout fini. Un gaillard. T'as tout fini. Je n'ai pas fini. Ofin tout finanga. Hein? Ofin tout finanga. Eh, français. Tu vois, tu ne peux pas faire de ma fille ta La petite, petite. Eh, Oh, eh, non, je connais ça. Oh, non, non, papa. Rafiri. Papa, Rime éjacule-toi Pajara. ici. Oui. Éjacule-toi ici. Pourquoi? Ezakini kaka papa, toki ezakini. Prends ton fils, Non, éjaculez-vous non, ici. pas de ton Euh, Papa, monsieur, monsieur. Papa, juste, malgré ozobengana nga, nalingi mwasi, nalingi mwasi na nga, nakuya kaka. Papa, Malgré nga ozobengana. nalingaka VIP. Oui, Nga naza moto ya misuni. Nalingaka mwa wilka, nalingaka mwa champagne place naza surtout musuni. Surtout musuni. Olingaka nde mosuni. Eh, nga nalingaka viande, viande chère. Tu connais ça? Papa, merci na nayoki yo. Yo kolesanga musuni, yo vraiment nga navandi na le musuni nazobela. Wana nde nali eso mvia eza eloko ya pasi te. Lesanga nini? Mvia eza eloko ya pasi te. Toloba viande, pas viande. Je dis viande. Mais eloko moko kaka. Mais bino mpe bosolela, bozwa solution, bato bayebaka bakendaka. Ok, papa, merci, nayoki yo kaka. Oyo kutu balasi yango okangi nde tolingi na yo te. Tala culotte, un trou là-bas. Tala Oyo nakendaki epa par rapport mobali ya mama Elimambu na flat sikoyo, nangi nasuba, etirete ebloke nde natobulaki kaka mpo nasuba Yo mpe baopekisa makili, soki te boye bokende, soki te kaka boye bokende epai eyindi. Oyebisa tata. Bamona bino. Yo. Yebisa papa na yo. Namona bokende. kaka kata papa na biso na asilikile. Eh, pa bino eza Merci, boye te, nandimi papa. kuteke eza ta boye. Ok, nasepeli. Nandimi te. Mais nakuya. Bazoboya, yo ozoloba okoya kaka papa. Nana posa na yo te. Tokende, tokende. Tizela nono ezosola na papa. Mwana esi nango te, tokende Papa. biso. Omo ndenge esone malamu, tobenga papa me toambula moko. Bokilo, bokilo. Bokilo tobenga camarade. Fungola motema, soki ozokanga motema na kiti, obima lokola kipekapeka motafani. Oasaka théâtre. Eh, Kimela moko asaka théâtre. Papa, kolanda te, babima. Nga na ngumba na nga na ndenge ya Yazala ya na moki eboso, mokolo naza nde Ah, yo mokolo. oza no na ngolo. Tala, omoni Mwana ngolo. lokola tozwi solution. Bobu. Napesa rapport te, tata, nasali yo nini yango lisusu? Totamboli nini? Nasimbi yo mwana mwasi ozo olingaki ye kutu kuna, ngami natiaki litoi to ye lisusu awa. Papa, Olingai nani? Oyoki. Olingai nani? Donc, kizenga wabimisa déjà parce que donc, papa mina azali na Olingai mwasi nani? moko Mapekele te. olingai mwasi moko yawa. Ana basi ebele, eh. Te, mama, mapa bandi oteka mapa, basoleka oke mpo naketala Yoke bafami na eloko nga, nasali nini? Luka C'est poste vrai. na gouvernement, na koyamba yo. Postule, soki ozwi mosala na gouvernement, nga na koyamba yo Papa. moto ya liboso. Papa, nakende oluka poste wapi? Na gouvernement. Nga mboko deja na tsundoli yango, bapoliticien basala nyonso bamoni bakosala, nga kipa ezu makambo mboko te, na tsundoli yango bapoliticien. Eh, nga mpe nalingi na nga na mwana nga te. Ya bolingo. Allez, entre la maison. Entre la maison. Tokota te. Okota wapi yo? Tokwelebi, tokota na ndako te, esali na nga nganga te, ye moko abika. Papa azoloba na mwana ne, yo mwana ne. Eh, opema bijou. Yo te, papa, na naolekisa yango nde na mapeka Eh, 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 tuti nga pourquoi? Ezepesa papa bisi, tokende. Yo. Eloo na toluki yango kaka koluka bandaka, ata toluka yango, tomona yango, tokoka bino te botekaka yango. Eh, awa tobaluka pene oyo. Eh, totamboli awa. Abini na bino yango oyo. Ipa biso nde sokokota. Ah, awa. Bozela nga. Ça va. Nga carburant nanga esili. Tobola te awa. Nga atala na carburant. Eh, bakokana na oyebi Pole Mulenda na Suisse? Na Suisse. Pole Mulenda na Nga Suisse. nabika dollar na Suisse. Ah, nga nayebi Pole Mulenda. Ye Kayumba, passeport Iyo. Okela kingo solo te. O nani yango? Eh, mwana ngo aswasanga. O mwana bino. Naomi. Nao. Ah mwasi. Mobali. Ah. Nao. Soye mwasi na jue mba moko. Hein? Nazo mwasi na ngai. Na mwasi te. Nga nakendaka na nga te enoko. Mvula ezoya. Donc, ye alinga mingi kolinga mwasi bonoka te. Na balemba moko. Nga ka soki mbwa. Moto akati na soki mbwa mpona sécurité. Oke nga soki mpona mwasi na ngai. Enga. Enga. Nga kolinga mwasi boye. Naokaka te. Yango tolinga soki mbwa moko mpona komisa mwasi na ngai. Ok. Allez, bozwa ye. Ah mwasi. Mwasi. Atina wakati memoire mwana adamu bulu asimbaka simbaka ngai Kema disque dur. Olongola yango oyo. Allez, bozwa ye. Ganye boye. Ba vrai nyama. Ye wana napesi bino. Merci. Ok. Mbongo si topesi yo te. Nga batela frais disque na ngai. Tokei. Tokende ya nini ngo ndeko na ngai. Bokende na boye. Tokei. Tokei. Yaka yaka yaka. Yaka nga mna ngai. Boya ya tension mabe. Yaka muno ya na frais disque na ngai. Apesa mbote. Oh bye bye leki. Bokende ti. Eh nga na na. Te ozanga Papa nini? ozwi kopa mbongo yo moko oyo izola na nini? Oteki mbwa. Ngai yela bobe pala yo. Yo yo bobe ba za kutana. Mais bokende nanu akoma ebongo boya. Akoma te pesa nga mbola nga soda akufa munduki na ye. Bozwi na ke ozwi na kutu oza te. Ah, tokota yo benzela mo. Zela nazoya te. Bozwi okimi nga. Zela. Ah, eyenga. Ah, yo boya. Eh, dondot. Ah, mokili. Mokili, dondo papa. Bien mona nga. Combien? Hein? Combien? Otiki moi combien? Eh, bien à 200% la nga. Combien? 200% la nga. Oh! Iloto tateki na prime moke bona pia 200%. Oteki ye combien? Eh, bien à 150% la nga. Bon. Eh, pesa. Eh, okima, kama! Yo okima na nga wapi? Kelele! Bon misuni ngo kabona ba njungu ebele boye nini? Na oyo wana na osango ya Bonjour, bonjour. Papa ya papa. Nga? Problème? Teya mtoso ya moke mopanzi. Papa, oyo wana na osango sauce. Ma. Oyo sikoyo na kata yango mikie mikie na tumba yango na tono lokola nde batumba dendo. Wana nga mobali no moto apesi mbongo ntuni oyo. Ye moto apesi Eh. eza 10 kilos. Attends. 10 kilos. 10 kilos. Papa, Eh! problème neza nini? C'est qu'on appelle la foichette Eh, là, caviar. Bonjour, père. Bonjour. Yango oleka na balabala namoni botii porte pont polele. Nde nakoti na sengo permission soki opermettre ngai nabeta pendant une minute. Ah? Papa wa liboma. Te mpo nazoleka na balabala namoni porte pont polele. Bima na Nde milimo nakoti nayebisa papa soki opermettre ngai nabete pendant une minute. Moninga na yo. Permettre. Zela, te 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 papa tika. To permettre biso towa bana ye eh. Ah. To lokola yo oza disciplinaire. Okolakisa biso ke porte to portail ezalaka ouverte to ouverte te. Comme ya te. Po tension mpe osimba ezalaki te mais kaka namoni ete Tosali poste imprudence. Tosali imprudence ye ebeta ye. pusana papa Papa pusana mais tosala. mais c'est pas compréhension. D'accord, ouais, merci. Pusana papa. Papa toza. Waya. Papa toza. Papa toza awa. Opa. Po ya la Oh, pitbull to moto. Ah mutu papa tika ye tota Pusana. tosala nini? Eloko Oyo pusana. Papa Toza tala awa. beto. Waya beta mtu mke Eh, pole. bongisa. Kanga na babuto ba. Papa tika zala na biso toza. Leta. Papa Tozali. tozali. Banga te. Tozali. Place ya kobima. Ezo bien beaucoup mama. Ezo bien pas. Kanga porte. Aka nani? Yaya kanga porte. Mbwa. Mbwa. Yo pena wa malinois. Omoni porte kaka ya lopango polele epesi ye posa. Bamiyibi bango na aolinga mwa distraction moko ayiba. Bon sikoyo soki ezalaki hotel nga sikoyo mwasi ya ndumba na fandi amoni porte polele ngai epesi posa nini? Ya bokota ti. Soki obangi papa mwana mokie bongo. Eh bongo forme moto nga. Ezalaka likambo nga ogangela ka yo keba no na moninga no te. Esili. Nani maviokele mokolo bongo te nde ogangeli mpona kobengana mpona kozanga ntu wana abandaki koluka mwana oyo nde sikoyo kogangela ye ape apesi ntu dikilo lelo mbanga na elemba oteki nokaki bopapa no likolo ya ntu olia te olia te zoba mwasi atula yo soki ata na mobali ya tata mokolo papa pardon ata na ye nango gande eyaki na mobali na mokolo mpe na oyani sambole Eloko nini ya nzoto na yo oyo bato mosusu basalela yango mingi koleka yo moko? Nga. Eh, papa naloba te. Eh, loba na peta manger na. Osepela te nalobi. Ono sepela te nini? Na mwana papa mama eza ya mabe makasi. Eza kombo na yo. Te kombo te nga ya kombo te. Est-ce que kombo na yo? Te nga ya kombo te. Oyo te ninga na te. Yo te te. Oyo loba kombo. Loba kaka oyo eloko loba comme ça ye ayeba. Mutu nde bato nde basalaka kombo na biso koleka biso moko. Ngai ngai na eloko bato basalelaka. Yaka menage oyebi. Ah. Bon appétit. Oye kokota ko menage ngo yebi yango. Otika likambo te. Kwanga nde eza oyo ya supu. Oyo biloko na ngai. Yo na nde mwa bato alamuka otika likambo te. Tala oyo mpe bozwa otika eza mosuni. Nabi papa obonga na lia poa nini kasi. Natungi yango boye. Tozolia te mama. Et puis ekoti makasi dozo. Nasali mpe association sini boye ona. Mosuni eza ya mwasi ya. Ayebi mpe mibali. Papa boni boye. Tozolia te mpo nini? Yo soka yo ngozo sali mobimba kwani. Papa bokilo. Nabi eh. Ye moto alamuka mosusu ye bato alamuka bia lopango yo lingo obeta papa te baloba yango deja eleka te mama Yo mama ozolia sans charisme boye. Atamboli na banzala ne esili bamitema mabe et pourtant bozolia yango boyebi te qui a fait l'effort po ke bolia misuni bozolia lelo. Papa Bokilo oyo atambwa na mibali ebele. Qui vous a dit ça? Moto atumbi yango Cardozo. Moto asombeli papa. Nani asali comité de recherche? Bayebi ka yo. Bolia musuni oyo. Bayebi ka yo. Tuka balobaka. Omo osimbi ka touche ya bobo. Ngai moto nasimbisi yo te mwa maboko na moto esimbisi yo touche. Ngai ngai ozo baba empêcher ngai. Nini yango wana? Kotama ngo te bopozo musuni oyo ngai yango te. Ah yo. Eh futi no kasi koni. Oyo tia kolambola sani yango. Ese sina olia eso. Olia supu. Tia na se. Befonga se poti musuni okoma. Papa Milan. Kota te yo lie. Yango osaki olia te. Yo moto oyo atika. Nani? Bokilo. Tama tamo nye toti nini. Batela mbanga no. Bokilo. Tande azotia lokwa moustiquaire ba. Quel homme lokwa miraculé. Semeki ba pesa Na olio mbanga papa. Yo nga makangu na yo. Semeki, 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 ba semeki baza bosolola po. Nani? Papa, siko date ya libala yango botie mokolo nini? Te bino nde mutu boloba na. Sali bozwi wapi? Mpo na ngai namoni bozwa kaka sali. Papa, yo nanu ndimi nga te na kotia date. Bongo date bokobota. Kolia deja biloko esi ndimi. Date bokobota mwana. Basalaka Mwana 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 oyo tobota oza mwana pa te. Mwana pa te nde. Te nini? Kopesa mai. Yanga papier, batianga papier. Bato batiaka ba bebe. Eh, apakola soyi na mutolo. Bako aza loka, aza loka bwa. Dozo. Papier batiaka bebe ya koko papier esaleli. Bongo siko date ya mwana bokobota. Sikoyo te papa tosala libala eza pour la semaine prochaine. Eh, atie papa soyi na ye. Ah, na tiango mpe ekangama. Eh, nga namoni tosala boye. Papa tiko sala bon na omona. Aza na njoki na njoki na moto esali oyo etiaka. Eza oke posa mai alia me. Yango ame. Oh boye na mbeto hôpital chez moto alinga akoma osala yango sekeli we. Ye aza na bomo aza mbeto. Batanga na mai. Kece kozala na fin du mois. Eh, fin du mois musika bon kwani. Musika de la semaine prochaine. Ah, eza semaine passée. OK. Fin du mois oyo eza na mois nini? Hein? Ata 30 mois. Fin du mois oyo eza na mois nini? Eza na 40e mois. Eza na mois d'avril. Fin du mois ya mois oyo eza na mois nini? Quatrième mois. Oh. Papa, yo sombela papa mai. Oh. Papa, te Osala papa mai. Nakenda kozala moto ya telefone ebele po mosusu akoma nali yango te. Kasi ya supu oyo ya supu. Esengo na bino ata moke te. Soki ngai mabe eyenga te okozwa mbongo. Mabe nini ngai nasenga te biloko bato balia. Sikoyo ozwi mbongo ke bongo ali yango te po ali. Kasi oyo mosusu boliaka. Mbwa. Te eza mipanzi ya ngulu. Ezali mipanzi ya ngulu. Mbwa. Eza mbwa. Tosomi mbwa epai yenga nga na bongo tito papi moto misunya tope bino tokolia te. Mabe na foti na nga te nga tomona nga. Tosali bongo mpo nini yango? Olesika mpo nini papa? Olesika mpo nini yango? Maviokele ntulu yango. Papa na banda boya na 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 shaka ke baboya mutu na loyenge te. Funa bimisa ngo. Funa bimisa. Funa bimisa ngo. Nalia mosuni te nakolia tato nakota mosuni na mwana. Tika yo! Tika yo! Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Eyaya yaya oye Yesu eh, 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 pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo zela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo belela mpole yaya mwasi.